TV. On y va. Sokolingo landa ba émission malamu. Nous s'abonner na Congo Bravo TV. Sokolingo yo baba news et solo. Nous s'abonner na Congo Bravo TV. Congo Bravo TV c'est la professionnalisme, l'excellence et la qualité. Moninga. Naloba ya solo moninga. Nazoko sate. Congo Bravo TV. Mama, aujourd'hui on dit les gens le banayo. Mukilia lelo eza ndenge ya kalate. Ndenge mama na yo abana toujours ko le banayo mabe ale yo jui makambu wana nyo surtout okomi ko pe na bana na yo. Non. Je maman na ngai nde na mama na ngai nde to ali monoko moko. Ya kufa déjà ça pour na ye. Ela ko ngana robaka ya mabe na bana. Bana suku ba ribe pour ba yo banga mama na bango te. Shoki na bana ndenge wana na robaka bango kono. Shoki mwana zepoli yo zongi sai na nzele baza bano ya basi. Lelo oyo bazo kende mabala baza ozonga. Bazo kende mabala baza ozonga. Ce n'est pas bon. Tala lelo maloba pone ni ya mabe ojo lo bana bango à tout moment. Il faut que yeba ko lo bana bana maloba malamu poke mwana zala bien po azo ko na ngope bana ne ko bota bazo kende makamyo so ya malamu. Mama boyete na kati ndi bango mike mpo aze ndenge ari wana ari mwana moke mimi ndenge ari wana ari bana mike soki bango ndenge bari bongo ngai nakoloba bango bango bakoloba ngai mpe na saboni oza mama te no kama ndo siko baka ndenge wana te mama na ngai te boye te koloba ndenge wana te kama mama na ngai afana na ye mama na ngai aki matata lo bana ngai na tuye na matata maloba ya mabe wana te badi koloba ngai soki na sali mabe kasi ngai to badi ko pota na badi ko finga mama na ngai te ye anza baka na ngai te mama bakuna ay mama tanga monoko ya anza kan ngai monoko donc sans rien seulement comme ça abadi ko peta yo ko finga devant Mylène et puis des insultes autour le bana. Mais là, ce n'est pas Piron. Quelle insulte, parce que il est allé trop loin. Et insulter le sexe de ma mère. Vraiment Nassani non pour la mériter beaucoup. Je suis en train de me demander, de me poser mille et une questions. Il m'a humilié devant sa petite soeur. Kopeta, Kofinga, Afingi Faminanga. Papa Guy, naleli trop, nasu natana ngati na koma na ucha maquillage yango ndengeni, na ucha pona nyalulanga. Na kolata bilamba ngo pona nyatalanga. Mais ça c'est quel moustique qui pourrait piquer Pierre? Pour ça neti nini n'habite à chaque fois na comment recourir pas na ou que non, mais solution. Maman qu'est-ce que j'ai pu faire pour récupérer mon mari? Réalité, mon mari est parti, il est parti. En réalité, je suis l'ami des Pierrot. Je pourrais peut-être dire que cause à laquelle Pierrot est devenu désordonné, que Pierrot Zandumba, Pierrot Moboulou, Pierrot là, peut-être que routine d'Ayasa Makambo, mais non, Pierrot n'a pas ce genre de comportement. bakotenga na kaka ndenge wana bamayebwa kopora bandakala etura ne bango wana bamayanga kotula baliaison wana boma balie wana soki mwana to sangai ezate yopo lo bana bango bongo yopo bana ko lo bana pe bongo ngana za noko na yebi makambu nyoso to ndenge za ozoki ko na ndenge teke o bana ko lo bana yopo ko lo bana bana ko ngai na ringi makambu ale te ange pa ko lo bongo mimi pa ko lo bongo na bana na bango bakoko na yope ba ko sala kaka modi ko bate akolo ba malembe wana me yoka ba gromo il faut yeba ko lo bana bana maloba malamu po ipambola bango lo ibaza na bien bango pe lo bana ngai maloba malamu mais yo maman fo bana desi abenga ka mwana ngai kijengi oyo boye yo tata na yo te o lo bango ya bino te boye mpona nini ngai soki ba tori ngai moto ko tola ngai te mwana ko leka ngai moto te na ko tola bango te yo ne fo yo sa yida banga pe bango so yida so banga bango ba ko sa mais ida ari moto malamu te bango bakola na makamba ya ida pona ni moto malamu te za malamu te yo pe fo lo banga na ye kisa melaka te melaka kisi bongo soki biloko na ye wana ye wana ngai napekisa ye te koloba te mais yo faut tiens asi ise to za likolo koloba non bongo te makambo te po ko tanga na koloba ko na ko manke yo na ringi na ngai ba problème te on est lelo et comment aujourd'hui tala na zo loba ozo matchavo to so nana ngana yote le comme aujourd'hui bana na lo sam ozo lakse bana jela lo sam quelque chose que ma balle bongo ba ye abeta na ye babia moi ceux qui le ange yeba ki lo sam akuzwa mobali na ye bazo ki lo sam bazo zwa conseil pe kuna na kisi ba te yaga
Pierrot n'a Azamoboula Bassité, Pierrot. Mais qu'est-ce qui fait que Pierrot puisse changer comportement comme ça? Abitayo, Afinga ya maman na yo. Et bien lui pour là. Oh non, non, non. Ah non. Est-ce un envoûtement? Non, maman persévérer dans la prière. Pour ce qui m'outou ayo kaka. Papa, ano ekomela le coup échantillon. Comme kana niveau kana longolango elongwa na mwana sapi elongwa papa gi siko na osala neti nini osala neti nini alors que Pierrot est dans ton cœur, il vibre dans ton cœur. C'est ça la composition du mariage. C'est les bonheurs et les pires. Ne pense pas que Batou Basala 50 ans, 25 ans de mariage, Basakara na rose. Il n'y a pas de rose sans épines, ma chérie. Fortifie-toi, je te le conseille toujours. Pierrot, c'est lui qui a de ses moyens à Dotayo. Donc, tout ce qui peut t'arriver, au-delà de pratiques superstitieuses que nous pouvons penser, mais la prière est forte. La prière fait gagner. Yanze mobali nyazwaka malunga mibali tu bachwaka te ndenge biso tomandai ko bimisa pena mobali botali pena mobali bo sokola ndeli ete ba ko sala na fonctionnement te ya politique anze mibali na yeba ali na manani sofer o fonctionnaire wa ya sambongo sampi oyo ba utiko bwana na yo o bana ko kende braza ko sumba biroko akotekaka wana mibali nde antina wana yango wana yangwana kufana pena na mabala te ko mobali ningi biso badai ko twa wana someri yo no mpango soki kane jinga na tekiro mpango wana yo ezala yo balandi yo mobali ako kana ko somera mama na yo super te wana mobali zapo la banaka azako péché na André mukolo ya bilanga wana balandi yo balandi yo yoka zapo wana pesere wana te pese wana te yo kambisi ate ko pe ati yango na mokalu wana je kau soki a pese combien de valises bobandi bitumba combien de valises wana yambisi wana soki tuchina mokalu wana ko tia combien de valises 10 valises wana kiko teka ngo tango ya mbongo yanga peta ko na kimaka ina kenaka mbanda ka wana ndiko kuta na politicien wana siko sonyo yo pesa ka biso yebi yango sonyo yo pesa ka biso yebi yango ngai mutu na tina yango mudili so yango zotina bo tia bana bongo te ngapi na lingi bongo te ko bala bana mape lakisa bana njela usambo lakisa bonde ba uzala mema yidi awana vadi se tia no baye oya za yana yo bongo te ezati soki muninga zongi na libala yoka makambo wana te tika aida fana na ye na kwena ye ngana lingi bongo te Mama Diane kolemba te yana bato basepela na ndako na bino te yana bato ba envia kabino et de ceux qui veulent arracher bino la bénédiction que vous avez construite ensemble. Mais puis c'est toujours nous qui faisons brèche. Or tant que brèche nanda kunayo yamabe la personne qui souffre c'est elle-même qui souffre. Pierrot quand il se rendra compte que il va souffrir hein, et c'est alors que tu comprendras que et cause et le cause de l'eau comme côté Simawana il peut y avoir une main noire. Non. Excuse-moi, il y a beaucoup de choses. Ça va bien, maman, ça va bien. Bon, moi je pense que je pourrais prendre de congé de vous. Mais non, ça va Pierrot. En tout cas, dans le gang, il est là. Non, pas de problème. Là, il n'y a pas de problème. Il y a courage à Mélou qu'ils atteignent. Courage à lui, qu'ils atteignent. Tout ça, c'est Pierrot. Bon, sauf si tu me permets, na côté quelque chose de son gars. Après ça, on a sur l'autre papa. Soit petit tiens, na si mbongo pe sa bonne en lamba. Donc, ngai suki nanga na koma kaka. Mon a peigné, mon a tché nanga perico. Tout na kangi nanga ba kitambala nanga. Parce que je n'ai pas d'argent, j'ai pas d'argent. Milena za. Aza likolo.
bongisa pe maman Arlette mukolo bongisa ta mafuta te. Mafuta commissaire, mafuta ebona te. Ase. Nina. Bana taki yote mafuta. Oso mafuta mama. Bana ko umela ndenge nini? Na umela ni yo moteke bazocha. Ndenge wana te. Yo tindi mutu nga za mwa mkepo tindi nga bato bandi ogangela nga. Tewari mwana moketo fana kipa ya nani? Mwana moketo fana kipa ya nani moto ko boma kama mabara boy. Falo mo mafuta noka. Yo azo ko sana ngai. Siko na sani. Twa mafuta wana. Na ozwa te. Bote ya ngai mwana mwaso yo mobobi babala dula jongoyo. Aena ndako na ngai na tinda ye. Te asomela ngai mafuta asela ngai bipanganja yo. Etura azamaise etura pona kana ribala te aboma mabala na tembe yere santare okokima te mwase tala bolore ya mwase mibali bako sakana na eka ndenge wana batiki basaka batiki bako simba sibaye mama oswa te okotwa mafuta na boina okotwa etura jaba yo abetela mani yo okosamba lokola mwa mabende yo nakosambwisa yawa abete akoyeba yo etula tangama. Mais moi je profite parce que ta femme n'est pas là. Mon cher, qu'est-ce qui t'arrive? Qu'est-ce qui t'arrive à mortifier ta femme comme ça, à la marginaliser jusqu'à ce point? Mais attends, qu'est-ce que je fais? Oh mais non. Moi je veux savoir quel est le problème. Qu'est-ce qui se passe? Il n'y a rien. C'est ma femme, c'est tout. Nous sommes disciplinés. Ah, parce qu'elle a fait quoi? Non, elle n'a Parce rien que fait. ses parents n'ont pas réussi à la discipliner et que Yonis Koufou Salango. Apparemment. Est-ce que le mariage est une séance de discipline? Si tu as raté l'éducation auprès de tes parents, ton mari peut le faire aussi. Donc je le fais bien. On a discipliné à comprendre qu'il faut éviter ma bêtise. Mais moi je sais qu'il y a un passage biblique qui dit que qui aime bien châtie bien. Et moi je le fais comment? Non, toi tu les fais ça ménagement. Accompagné d'une Et puis caresse. aucun motif. C'est quand tu te réveilles comme ça, boum, du coup tu commences à t'apprendre à ta femme sans raison. Et puis quand bien même elle est fautive, mais il faut arriver à faire voir quelqu'un ses erreurs et que ça se passe d'une manière de convivialité quand même. Aux akalanda côté ba bêtise mono à salaraté. De fois nous benga yé na bisie semoul ya moto, mais na komi et puis semoul les amalili. Yebisanga petit no sekei. Na koya na bisie attends, chérie. Camarade moi on a passé bouteille à whisky. Aye boye les camarades nanga yé. Améline whisky té et a passé ma bière locale. Moi j'aime pas ça. Moi j'aime la droiture. Et là on a le business ça là. Des petites choses. Ah ça n'est bien mais bon mais qu'est-ce que ça n'a pas là? Mais mon cher, au lieu que Anna bloque à Mickey. Est-ce que bloque à Mickey ne conseille que non, on rentre moi c'est très mal à l'aise comme ça? Nanda Kounaye, donc toi tu as épousé une femme pour que tu la maltraites chez toi? Mi bali bako komisa ngai. Asela po mi bali baleki ko simba ye. Akeya wa zampo la simbi ye pia la simbi. Po la simbi. Okokota te na ko sapu sa etela. Oto moto. Etula chamba aboya mabala opekisa ngai te na ko pinga mino na ebisi. Okotura ka boye moni yo. Nasali eloko te mama, atinga mafuta. Nakebe ko soma mafuta kuna. Nakuti bato ebele. Leta batiela ngane bomoni ali ko ganga bwa ko mosambisa nge tule kilani. Oliamba libala na ngate. Ngai moto la tindaki yo. Oliamba libala te. Mama na kufunga bino. Na kufunga mafuta pe yangwana. Ngai na mwana na ngai te. Eki bokota yango te pona ko sangisa meta ba ko Tango zaki jeune lokola ye. Falo tinda ngate falo tinda mwana ayi do tinda nga kwa. Etula. Ato beleli. Nakote. Nakota pe. Nake na yo. Oko mwana na ko sango la pale. Limbisa mwana. Mwana mabe. Limbisa mwana. Wako tala pembe pamba e. Pembe pamba choko ya pamba. Imao. Etula e. Kana monoko na wana. Kama monoko wana. Nako bamba di banga. Tuki nako sikana nga motar banga ite. Na dinga kate. Natika be mwana ngoya yo nako sambusa ye nanko. Bimat. Yaka. Yo mwaso ko papa mama nako kipeote. Nako kipeote. Yakat. Yo mwasi yaka. Yaka. Okay ile la. Na mo sino ko swate yo. Kula ka ndengo na
Mon cher, qu'est-ce que tu as par Kobeta? La petite dans l'hôpital. Non, mais Kobeta n'est pas seulement prendre un fouet et chicoter quelqu'un, non. Il y a des mots que tu peux sortir où ils ont plus que Kobeta. Alors, je préfère même Babeta qui va faire ma maman. Papa, à moi aussi. Non, mon cher. En tout cas, moi, je t'encourage pas. Non, mais mon cher, laisse-moi te dire, hein, les femmes sont difficiles à avoir, je te dis. Et puis, tu as un terrain, tu as bino bal et Bobeta ndebo nakati. Et je te dis, mon frère, avoir une femme comme Diane, c'est une bénédiction. Papa, bima li bano mo basi bato tambola bele basa bele. Donc, tout le bac lingi suma snot. Na lingi ye azana ndako, na bengani. Non ko bengani za problème té. Ah, gito kilia. Ah ba l'habité. Lo bala ba pondo déjà na kanda. Bon, on y a pondo mon cher. Non. To que tu lia. Non, on y a pondo awa. Na komanda yi déjà na bengi maman mon cher, na kota ba jeune hôtel. To que ville to. On peut ça me tout conseiller au bala, c'est un muzana. Au bala. Tu as lion na kata mariage, maman ro dego li bala côté. On comprend li bala bengi ça. Pose li banda. Cherche à changer. Il y a mon peu ce conseil quoi ngana. On y va mon ami. On a. Non, qui n'est parce que tu es mon ami mais na reliaté. Na reliaté. Bonjour, comment boni? Kale? Nazali boni. Nalota tu pour l'hôpital. Ah, boni bon. Nalota tu as une affaire de quelque chose. Yo, ce qu'on l'a dit là, le lotinga au troisième fois. Et puis on doit tourner kabila ko kabambo. Ouais, kakama. Au monde son a t'aimé parce que tu es mon frère. Tu es ma soeur. Ma soeur, tu es mon frère. Loba qui bien mon frère. Ah, voilà. Dans un de Konanga. Pour moi, une famille n'a besoin de ça. Famille est maudite. Oh, camarade. Sans zomba de la bande, mon qui n'en sait pas tout la famille. Mon amour est parti. Bati. Abalaka. Libale koufi. Abaya. Abota na maman na tata nem. Oh, donc bilan de beaux arabes. Tout ça papa monte. Chacun sa papa. Après je te dis il y a nga moi si abala. Il va le divorcer. Oh msusa moi si msusa to za basi misatu no. Ka nga na balite. Déjà bo génération famille na biso ba. Ndali ba koko biso ba. Po mama biso tangwa zaka moi mke. Abanda ko make mama bangu. Maman bango pe alake la yo. Ce qu'on a compris, Pierrot Azanani. Pierrot Azanani yakoya ko nyokola yo. Abosani o nyoso yo sala ye. Po zwa yo na libalo nyokola yo monte pasi. Chaussure sila ba va et vient. Lelo Pierrot azu afin to na ndaka monyo papier mouchoir. Amonyo zomba na ye. Yako bada ko faire souffrir yo. Pour yo lier na kati ndako yo, pour yo sala ba besoin na onyo, il faut mbongo ou te pas milène. Oh, mais ça vous zoba, ça vous soto. Nazo ganga pa na sepe mampiro salote. Nga mom na pisa ki o rapport na baito ko yo ganga vanda to so. O pesa nga rapport po yebi koloba na pierroté. Kamonga, o mitala te dia. Na tono mitala na nu bien ndengo zawana. Oza mwasiki toko makasi pierro za tana to sakana ote. Sakana pani. Abala ki yo. Abala ki yo te pas comme ça papier hygiénique ou bien comme ça rideau ndaku. Oza banga nini? Que yo lelo so longa ndaka pierro ko tula. Maman, tu te trompes. Okotula toza ki toko zana nu fraîche. Nazala bako maleme po na kuti ete. Soki na kuta ke awa, Pierrot angazwa biloko na bimisi yango. Anga bimisa pe, ongo umela te. Oza ki toko leki na ngai. Mama bota biso ki toko ba vrai chéri. Donc ce va biso na wenda tipo da 10h. Yeba ke 11h juste ba lokoti biso. Yo ke mon elote. Bonjour Aniopia. Bonjour Aniopia. Yeba makambo zo leka yo yebi onte. Déjà maman ba on peut ça les bon. Ndeti ange. Ake libala o 4e libala mama abanda ko suba libala. Tanga zo suba mobala binondo komanda ko ngeza inondi la masuba be. Je zo mona mobala be suba eti mobala. Nda kuna libala. Nda ko libala. Ake sa ditara masuba. Mobala. Oui. Apli sapa wana moyibi ange moyibi koliba kambonga mobali bi ange obali ko suba na tiki okoti so na moyibi ange je me suis abunda maboki let's ange je me suis gabe maboki na kandi baba tata bitu nzambe
Mambo plein de bitumba, non? Nani? Kana. Ce qu'on a dit, de tuyaux penza, kotalo boy, what normal. Il donc te kaida bela. C'est ça. Ouais te kaida na pour maman. Kanya no no ta no lo bana o. O mona camarade no. Donc tu telemi na yo boy pour y attendre la comme solo vie na biso, ya famille na biso yo zo yoka. Donc bina ba pour moi ko tuna ka ba antenne avenue o. Yo saka na ngai. O tuni ete ba ngozite o te ma poani. Yo te kaida na pour maman mutu. Yo so telemi se poani. Na ngoti za tu. Kabanga temi si ma ba. Tu wana na mama bila bataso na yana mo si ba yo so ko tune poani. O pose ba na soleka. Yebi sanga so ya yebi so solution yo pesa famille na biso. Pardon? Yo pesa solution. Mais so kuti likambo. Ba fanda ka. Na fanda poani. Ya Karine. Biso nyonso na ndako a toza consciente que makambo ya pire zo ça les a bien ti. Mais na ton oyo eli likolo, to tu ko leur trouver solution. Tu venais na toni. Yebango bien que ya dien denga zawana, aza marié par ya Pierrot. Oki ko yate ko zo ba décision que ya dien azo bloko na bima kende. Aza marié pa ba nyoko la kae. Donc ya komi non kifu. Pa ba guerre nyon sorte zo leka e ki ta répare ye. Na toni question. Oui buzo ba boyko. Na toni maman abota bino. Encore bin sa mona boy. S'il te plaît. Encore bimisa mwana boy. Encore bota pene kela maboy lo kwa dia ndi afanduana. Mais on est injure. Injure te. Pour ceux qui n'écoutent Pierrot awa, n'engene finge ko lile ka kuto no. Karine, s'il te plaît, ouais ça va tout passer pamba. Ne la vente qui m'a mobile bongo la tsaka. Mais il y a Karine encore le babon quand même. On a conscience nous on a attend Pierrot ça va bêtise dans la contre hier. C'est n'encourage ma belle ndako to mais Pierrot ça. Mais ça toujours la part na yo. Mine no matenga. Silikasiko na ona bino mbele ndako nombo tikana kimia. Mine. Na comment que na ndenge na zo pesa na kasi ko za mukole msoko pesa biso idée ya bien ko pesa conseil ko pesa. Moi si ba bali moi ça libala azo biloko na bima libanda ya Karine je regrette beaucoup attention quoi boza na posa sa crise attention pour na pekisa o liko kangate na pekisa côté kuna liko kangate ya Karine c'est bon kende kasina tikano kimia pa aida yo ba sa solution na tout notre solution ngana pesa mamba famille na bino ngana oleka ya binga yi yo va kindo kite non finolis yo zanki ndo kite penza tala bino fo boy ba on kaida belaka so ba on continuer boy nani ange to suka no mabe panja mabala te la se ko bela me panja mabala ona na nino juste nga yo sakana ngai ça passa bunda ki ange na ngai ya rasa mama na patite oki passa panja mabala po ya kusamba totala osokolala ati totala sokolala ati ya Karine s'il te plaît bima tikana kimia. S'il te plaît. Oponio, via soso. Pour le là, on a un bouca mike obiki. Yo, c'est peu là. Vanda quand on wumbu on a le message nango vanda. Merci. Aya non. Les gars un peu du respect. Ceux qui n'ont supporté ma mère sur les Canada, c'est pas parce que nous avons tout ça c'est par amour. C'était pas de l'amour que je portais pour Pierrot. Mais na bandité que na yo oza awa. Moni ya nanga moko ya nanga ye on article nga libeli. Mais na bengani. Ce qu'on pona bengano ezangani. Pelo ko défendre ça juste. Mais na bengani pour ni pona no kaka kimia. Nana besoin kimia, nana besoin makelele te. Ce que mon qui que reproche au salangai de façon à oganga, ils a bien été faut un peu dans le calme. Expliquer à Karine. Il fallait beaucoup écouter tout son gaya Diane à la force na période de cette que ba oganga y pas kanga. Bochanga wapi? Yepsanga. Dis-moi un peu non bochanga wapi? Nana besoin kimia nanda kunanga, nasa na besoin kimia. Nasa la kimia pour déjà au Pierrot salanga c'est de trop. Ça vraiment on a besoin de kimia.
Ya Diane. Ce qui réaction nanga na makambo ya Karine ndolo be déranger. Asengi pardon nimbisanga. Loko na linga ko mingi. Oza belle sœur nanga. Na linga te mutu mo boya côté loko mabe na mutu. Je comprends. Mais tiens na mutu na yo loko o eleki makasi na vie ya bomo ya mutu. Ezaka prière. De ça, je t'aime beaucoup. Je peux l'aimer que vous me disiez. Ok, c'est bien. Maintenant, je n'aime pas. Non, comment elle est Cécilie Ngaï. Mais les Silinga noko na habité sur une famille surtout. Et kendela ka ninge famille na biso zo kendela. Pona ndeko na yo mama ezala ngo normal. Nde mabale zo kufa nango ndenge tozozonga hawana mobali muso ya balio mibali babo ya biso à l'occasion de rien car pamba donc maman pona ye eza normal. Soko le boss solo na mama agangi. Ezala raté noko. Tozo vivre ma bé makasi. Ndenge zawana oyebi ke Aïda kendaki pa mimi. Akome pa mimi akiko kuta lisusu mimi mobali azo bengana mimi. Ah bon? Mobali azo pesa mimi une semaine fatika ndako na ye. Aïda yeko yebi sa mama na yokaka mama zolo balobi. Ce que simbita zonga na ye. Est-ce que azangi sika kovanda? Est-ce que ezalaka? Est-ce que ezalaka? En tout cas, eloko yo yango ezalaka na koko na bino. Tout moment ajo lobela milanga yo eko simba te nende ko lebana na yo okobana okende kozonga okobota mipiba likama tala ndenge pa lobana biso liaison wana yango wana ye pa lobaka nango ye pa lobaka na biso saleté. Il y a des autres tapés. Moi c'est moi consciente. Moi c'est moi consciente de rebander ma ça la raté. Beni na lati awa penza mabeni nga na lati awa kende yo silika udene nga silika. Na yo silika te lepe kana na tambo na été. Nanga buzoba boyete. Soka zoba, na ça on a appelé la soka zoba. Hein? Faut qu'on soit maillé les soka zoba. Wana zoba wana zo finga na leki na. Leki no zoba. Oh yo ndo za zoba? Zo finga zoba. Oui, yo ndo za zoba. Je m'en fous. Yo ndo za zoba. Oh moi si na yo bali. O commissaire ko le loko moko boye wana ko manpila kaye, o bana ko finga kaye devant ba camarade, devant leki no moi sa zawa. Yo ndo za zoba? Oh yo Karine. Nga yo te yonde, ni benga nde yo. Yo ba no valeur. Yo sur ba leki no te batulat. On san. Que vous changez modèle. On change modèle. Ça te comment côté. Ko changer modèle. Pierrot tika. Ah tika. Nana omoni yo. To sala ku terre, poto pesa moi na biso. Sa boye. Na ko finga na lingi tu ba. Comment est saleté Tony? Ça Ala salite pour leki nanga leki attention, toi-même attention toi-même. Obani boko tika ba laisser aller. Po bala ya samba yo, akomi sa onanya. Pamnoko e komati na niveau o mama zo belelanga na balabala, ndenge nga na zetula, azola kelanga mabe, azopopolelanga bilamba. Papa, Nathalie si nga na lobi mama tango sala raboye. Tango zo se comporter bo tala Mireille Mingele basumba lupango na bango boina mbali na papa Richard Palu na benga kene ngaza en France parce que wana mazami de France na ngai tant ce Mireille Mingele akoti kanga tena continuer ko souffrir na katanda ka pa ya mama tani kutu asona mbali pa Richard na ki atako vendre pa na bango na lupango na bango parce que na lembi aida ko finganga donc nazalo kwa nazata na valeur mote nyoso nga na salela mama bosani nyonso mama bosani naze loko te na tina mama zoba mwasi kize atindo te sombelanga ta lipa kaka na minute azotindo minute azobima na balabala yeko finga donc maele sininga papa maele sininga ndozo mona ngebe bino boza bano ya pasi yo na mi boza bano ya pasi si bokomi pasi minene na ndeko ya mabana na bino faut bobota to bobota pa na bino éducation pour mona boyina koko na bango zo finga éducation ni valeur exacte
nalambi pondu mpo balia aida zwi boli mobimba ya mungwa asopi na kati ya pondu nagangela aida te na droit wana te okontinua ndolati mobima be taba Pierrot na liste na ngaya basi na sababu na kala linga masa mukuse te nga mukuse na nga za kitoko bimisa ya bino o lekinga ou bien leki mosi o telemi boni boy ko Pierrot ko sakala kala ete abengi te ngane na yepo ndako leki nga do yo bengi ye abengi ngate yo kari kende mbala suka ye na yo po yalo bana na mabe tu na ko yane na ko salo mabe lelo na versi yo kaka ngabanga basemeki na bete na bete yo atika makelele zoba mobali teblo ngela la tsanzo yo yena yona ndaku nanga po afinga leki nanga ye aloba ke ngai donc obengi na stratégie bi yaka ana ndaku yango saba manefo kanga kitambala no baputa oyo po aya azo tanfinga nga Mylène afingi biso donc afingi ye fingi awa peke leki na yo utala Mylène na soni tala Mylène na soni alimita balanga oke mena leka kitoko oke mena leka kitoko sanda kuna libala akoyo bakukanga mena leka kitoko mena aleka kitoko quel est le bilan que fait ceci fais ton non c'est comme invité qui biso couple OK t'es pour que la ta mona c'est que par et les gens sont fait ni na mo bonde na mo fait pour la soso on est on a c'est comme un carton ça bonate sinon so changer que ce modèle obi na souci moi fait ni kaka na bona to ke souté ni non mais la champagne déjà pas les ordres ba mona kapso beto tamboli ngeselo bien pona nini bongo pote ko sala aida za valeur et pas papa ko et pas maman ko le kabiso nyonso yida ndinga za ona pote lo ba ke ote batika ye mutu sala beto ali na mudela sala ko jwa mungu ko tina bilia abia ida l'équipe sur la valeur biso toze lo côté ya momo elo na oloba mayesha esalinga bien ko yokoluka nganga ntaki noko umoni ngati noko na yo ndengo yokoluka ngato solola eloko eleki nzambe ezate ke ndenge lelo oza pa mama na yo nakoloba lelo abeteli ota kopo ke na fondation Falmase ovanda nokuna okenda koyede bana nokosala misala mona mpe libala moko koya nzambe apesi mobala malamu mpo vanda mpo mama na yo a tout moment malobo ezoloba ngana tosepela nango te nazosepela te tene yo ovandisa biso lobi oyo eza 4e libala sikoyo okomana na combien de 10 bikende biso eloba ta aida azaka na jeton moko abwakaka alobi kokende kozongi ya problème te ozongi na age nini bongo ntango kokende oke na age nini yango moni fo osambela yango na memo na fondation fo kotia nyonso na babondeli sambela mpe mpona mama na bino eza liaison bokosambela yango fo sambela ya kotutu kaka liaison wana fe katana bongo te bino bosapesi yo bopoli bosapesi mine basi kitoko yo na mimi bokozalaka boye te ndoko libala ezalaka ekende lokola football nasi mama nga bito komi bayikia na quartier bato nyonso oyo babala na quartier na biso bango nyonso moto azonga na quartier aza te oyeboye nakolomona oye na meme meme azotuna pepe j'ai besoin de biscuit napesi biscuit siko wapi meme wapi libala oza tovandi mpe boye noko boklasa na posa mona yo toye na ndeko do libala noko yosola nani ndeko nao po so ndako no ezalaki monene na nga na ya na ngai ata yosola na ndeko na yo aida azoyibanga bilamba na ngai nyonso naotananga mpo mobali na nga koteka naloba te nyonso moto alobamona mwasi soki motu esalaka bien te baza mona mwasi akokoko atetakateka yebongo te ye aza kizengi ye akendaka te azongaa te ya Pierrot mutuka po sombanga na mata te esengo esatana bima na mobile nanga bima na coin soki elenge mutuka mutu na biti sala bima na coin zwa taxi express etambusi nga mona futa mbona suka pona elenge mutuka mobile nanga uzona ora vertige mutuka dido chimanga ye amupaya chimanga za mupaya auti Amerique ulenga nanga mumado na sana hotela mbana kutu tsale ba sortir bo eteka po moni yo mona bimisinga ozo bana dido bongo po sani Pochuma bimiso. Nandinga mabete na loba ke tu vena table boy na ba camarade Clarisse Kalinga vandi ona dido vandi ona ba maklakla azuluba ba klakla yana mbeleza no par exemple moi ce qu'on dinga na nyukola ke sikonga sko na nyukola ke na alo ma una telema esilia tikanga na champion kanda kelema kindi akke chanta ke lala ke lala s'il te plaît. OK non s'il te plaît.
Ça fait le billet de bima biso mbali. Tala na tatika téléphone non sur la note. Maman. Non, c'est pas la déçoit dans le bien. Eh, qui dit toi? On a eu bien, mais pas d'aller bien. Aliati, c'est simple. On a même temps d'aller lui passer dans ton avec na yote. Dis-moi capet. Manjinjo ana siku ba matina moto akoma baby lobalo basimbolo mabeta auto. Maman, on a ngambo wana ba panga ngambo mona ndambo bateka kiwanati. O batizira de wana. Bateka indambo. Papa na pateki suru. Ngambo ya papa Francis na duka prince. Prince El Matador. Na mona makana. Papa Matador ateka o ndambo ni tikala ka oteka mo. Oteka fasi koki. Siko bateka pizza. Famille koki wana bali na problème akoteka mapango mpo mapango na bango soki bateki bato ya ofeni na bako ya kujwa pango te bango batekaka bake ba resombi ba modifier ba changer ba forme mapango après bateki lisusu ya na mbongo ndesiko mama na tango papa ngo azali koloba azobetaka lisonga te le quoi nani garçon mon boy ana Turquie yawe mabanza wana yebani la bela ayebani yesikoyo aisenga anja somba lupango awanga somba lupango ni na kinda isenga nanga ange nanga na somba lupango na pe na mbongo na tunia ba moi malamu ngasi ba valeur combien bien non na nga somba ba $90,000 ndena bainga no kenanga musika tena esi yawe mabanza melama ya malili biso za lupango na biso na swana mama lezana mama akuboya na ite aku accepter to teki yango biso kena biso poto apoto lukeli mama ndaku awa ebe to kesombela ta na sele ya pire nakati ya ndako moto oki koyoka mo mokie ezanga ya Pierrot obala edienne na mbongo babalisa yo kobalisa te yo moko olingaka ye oprésente biso ye obali ye biso pe tolingi ye mais façon oyo ozomemela makambo oyo na ediane so oyo oyoka soni te nga na oyoka soni et puis esalanga pasi nazomimona ngai nde un jour na ndako moko ya libala epa mobali moko babalinga aosalanga makambo oyo ezosala ediane ya Pierrot réaction na ezala nini ataka grand frère na ngai yoka mawa ya mwasi obali pesa esengo ya libala o mwasi nyonso alikoka komona ndako ya libala na ye tika eprofite na mobali na ye aprofite na ndako na ye ayoka esengo ya libala oyo ozosala wana naosepe nango ata mokie te etant que petite sœur na yo napesi yo conseil yoka mpe changer naovanda na ndako na bino na ye na esengo te nga na mopaya awa oyo eza ndako na nga te so bino bakolo ndako bowana esengo te bozovivre bolingo te na ndako na bino bonga mopaya kasi bobenga na ngai indirectement. Personne t'a chassé. Ça tombe bien. On a profité pour nous sur la Pierrot par rapport à ce sujet là, au cabinet de cuisine. Non, je jure dans le mariage dans ma tête. Voilà. Avec $90,000. Oh, c'est ça, ils sont bien. Ils sont bien, ils sont potos. Ils sont bien, maman, t'as un ciel. Poto, peut-être, mon âme. Au moins, tu peux lui baler les signes, balancer. La place, tu as comme un yo, comme un so, comme un mika, ils sont des satou. Quand on est à Ida, n'est-ce pas boy? Azama na mayele. Na poto. Maman, président, ta force tranquille. Tu vas dire avant. Yo qui va à Londres, hein? C'est quoi on a pas ma bise. Pas ma bise. Renyo wana kuti busaki wana. Yo na. Yo na yawe mabanja bu. Obe na benga ka yo na bo solo la. Bo solo ya mabanja. Na bo yebisa ye. Yawe mama robi bui. Lupango yo ya kala kuteka te daire na kukumana mi wana. Ya passer la para vanda. Mama wana. Mwana ya kokomela ngai na mama na ngai mama mwana ya kokomela ngai na mili wana te la passer de para vanda. Ndenge wana bana bino ya suka yo mama donc ndenge bukenda ka bukeyi wana buvandi awa boyeyi momona ka yango mabe
Na bino pango ko teka mate. Teka mate po sana. Pona ni teka mate. Bokile pe na batata na bino. Comprendre te. Yo kana ba ko lo pango za na musisa mo amabe kunda ma awa. C'est lo mo eta msna ida uzunga normal. Bokende pe na batata na bino. Batata na bino soki bari na mapango bateka mpo bino bokende ba. Parce que ba ke mwana mwasi kitoko mama. Na saki Ori ko to comprendre que Aïda ninga sala azonga ka. Tiake na osesa ba manzaka boy. Soka zaka normal. Soka zaka azaka maladi pino ndenge ba loba kambe ayebi tike mwasa ifu manzaka za pro. Siko na yebi na ngai te. Ajunga kana ni normal na yebi ngai na lopango te. Ninga sabo sokte ba psychiatre ya bien. Ya malonga. Ba ko traiter Aïda ozonga na. Lopango yo tata na mama batika ngai na teka. Ngakolela ndeko momuninga na ngati. Na couture. C'est que ce côté ça ngate to solo en famille. Eh bien, au moins siko. Au moins ko to banel so bien. Au bete o so nanga bien. Au moins ko nde, au moins e repianga kanda. Kanda. O profiter, mais l'entang so bobinga pena kotsa maloba. Kanga munoko na yo. Ngala muninga na. Ngala muninga na pokotsa o change pa ngana. O ni bo pesa kanda, o ni bo mutula e mati. Et papa non manon. Ok, mais papa non manon. Ngal fingio. Oh binene. Na lo bien. Bembia papa na ona mama na yo. Piero. Bakunda bango. N'importe quoi. Ok. Au komisinga na suka. Là maintenant je suis au bout. Au moins il y a ça c'est comme au déclencher des guerres. Et ben dit Lélo. On touche pas mes parents. Okay. Attends, au confinganga no mais ça no finganga piro. Non, zela. Okay. Au confinganga no mais ça no finganga, au maltraitenga, au betanga. Mais tu peux jamais toucher à mes géniteurs, jamais, au grand jamais. Non tolérer tes. Ndenge bokendaka kendaka wana bojongi ye mabe. Doyo c'est la lupango na bino boya ka bovani na bino kinya boya di fiere. Mama kaita mokende kozonga nde tozoboya. Asite lupango yo pia koteka te. Lupango yo la passer ni pas la vendre. Maman. La passer la pas la vendre. Na koteka lupango yo te ya tata na mama na ngai. Oyoki? Bandoki basaka bapumba na buki na mpoto siko siko ke bo. Teka lupango pati. Malopango oko teka ngoko ngana tila maye. Problème ke. Boma tala. Jelo mona. So omona na koliba passeport wana obomela mama. Kishi wana reki doze. Na koliba passeport wana ibila mama. Passeport. Mama, na place okufa banzala awa. Okozongela penzela no mama. Na koteka na ngai lopango te. Anse. Kamba sunga yo okutana mobali ya boss. Okoteka lopango. Asombela yo lompango po ozela ka lopango na yo. Mobali te mtasombela. Kasi tata na mama na ngai te. Kasi. Kasi ngai te ko erite. Nyonso bakufi mama okoteka na oto okoko te ke lopango eza na makambo. Koso mbongo wana bakobela na mabala te. Koso mbongo ya yo te ochi ta yo. Mama banda kula kiti. Soko sipanga na komanga pati. Na komanga peta do tata na lo sizi. Na lakisi yo. Pierrot, si tu es mal éduqué, si tu ne sais pas respecter les parents d'autrui, moi je vais t'apprendre à respecter mes parents. Maltraiter un homme sana, no salarangai, ne mo fina ko betanga, me ko simba ba parents na mati. Et aujourd'hui si tu oses, ya tombo la liboko na yo, sur ngai, yeba ke no memo na la police, no ke no musika. Tu sais, moi ça va ndaki, mais on est colère ya moi c'est ça quoi ya diable. Et les qui y a diable, les qui a diable. Non, expliquez yo, Pierrot, ferme ta bouche, je te dis. Vanda kimia. Au moins, il a le baraté na soba noté. Au courant, finga va parler dans ma télé. Diable. Oui. Non, plutôt. T'es bêta. Moi, il est là, bêta, siko. T'es non, oui. Le non, fingo qui toko. Moi, il est là, bon, kango, bon, bêta, fingo qui toko. Mako bêta yo. Merci, meka, la simbio, Pierrot. Oh, Pierrot, moi, il est là, tellement to bunda. Tellement ko Pierrot. On s'en makasi. Tellement, laisse-toi. Non, non, bana yo tellement. Oh, tu dis ça, yo finga pour maman. On finga papa na. Non, mais côté. Non, non, bana yo. Non, mais côté. Oh, nini, bilo monte au chaka. Nini, ba chemise on a carton ba pantalon. Je vais faire quoi? Hein? Pierrot, vous allez comme si on penza au bout. Comme si on a souka, non, pour souter. Insulter mes parents.
Tu ne peux pas. Tu es mal éduqué. La guerre? Moi, oui, la guerre. Bêta, guerre, n'importe quoi. Mal éduqué que tu es, imbécile. Le monde a dit nani. Yo nani. Pierrot, tu sais, la fille ma parole na yoté. Moi, je n'ai jamais insulté. Nami qui dit ça. On sait les lots, comment il est lot? Ah, le lot c'est lot. Le lot ma kala, le lot c'est loté. Le lot c'est loté. Ngaye. On s'est loté. Eh oui. Ngaye yo. Pierrot, on met naïe dans ta action. Mais on est sur bandit petit. Ngaye on s'est loté. On s'est loté. Je te regarde dans les yeux, moi je les loté. Les lots. Moi je dis combien de temps de courant au sommet de l'eau n'a-pas or quand ça n'a pas l'olé to panzamo. To panzamo. To zomazi. Nous tout cas c'est la fière. Non le retour comme un panga. M'explique ce que to panzamo est si là. Eh. Pour faire ma papa nana maman nana. Tu ne peux pas arriver jusque là. On ne peut même pas. On ne les touche pas. Tu as besoin de rouge, Zonga. Tu as besoin de rouge. Tiens. Toi, tu as franchi. Pour la dernière fois. Pour la dernière fois. Pierrot, les qui sont rouges. Quelle alarme? Quoi vous sautez? Eh, tu vas Pierrot. Le baba sur la vanda kimia. Ye simbakate.